Na kombo tatamo na pe molimo centre, quiconque me dit Seigneur, Seigneur, n'entrera pas forcément dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Na kombo tatamo na pe limo centre, to bonde. Na kombo tatamo na pe limo centre, nzamba mawa, to zongsi merci pei na yo, na woyo, okosala akati na biso mokolo mokolo. Ya solo yo bateli biso komisi biso na mokolo ya lelo lelo ezali mokolo monene mokolo yenga oyo pesa biso po te tokoka kokumisa kombo na yo nzambe ya mawa ya solo nini tokoloba ngai pe mwana yo naponami mpona kolesa bana yo nazali ya kokoka te nabengi yo moko olatanga enfinke mai nyonso ekobima na munoko na ngai euta epai na yo oyo nyonso ya moini satana longola bwaka yango bisika bana yo bango bakoyoka bobele mongongo na yo nzambe na biso oyo elingi yo tika yango esala moko banda lelo lobi mpe libela libela na kombo tata mwana mpe limo santo amen na kombo tata mwana mpe limo santo lelo mokolo ayenga totangi bongo ndenge ebomesali ngomba na biso ekozalaka na mokanda ya pison elelo na nzembo oyo toyembi oyo totangi ndenge tokolobaka ete pison de david toyebi mpo na nini tokobengaka yango pison de david to mpe ntina nini bapesa yango kombo ya pison de david pamba te ye david akomaka banzembo ebele yango bapesa banzembo nyonso na kombo na ye bazalaki ye moko te bandeko mosusu mpe bazalaki ebanzembo yango ndenge tokolobaka ntango nyonso soki na ntango wana banote ezalaka nde tolongaki kobanda koyemba yango ndenge toyembi banzembo na biso awa kasi lokola banote ezalaki te yango moye toyemba yango ezali te yango tokotangaka yango kaka mpe kotanga na mokolo ya lelo kuna tomoni nini na mokanda oyo totangi kuna balobi na biso boye nakotombola miso na ngai na ngomba koko david azali koloba ete nakotombola miso na ngai na ngomba epe kuna lisusu motuna moko ezali na kati kosunga na ngai mpenza ekowuta wapi motuna wana ezali kaka na kati na pison moyo tosili kotanga kosunga na ngai mpenza ekowuta wapi eye alobi na biso kosunga na ngai ekowuta na yawe oyo asalaki lola mpe mokili kosunga na ngai ekowuta na yawe oyo asalaki lola mpe mokili ye nde mobateli na yo akolalaka pongi soki moke te yawe akolalaka pongi te ye akobatelaka molimo na yo ngai na yo tata mpe mama nakanisi biso moko soki totangi yango malamu biso moko tokokomprendre yango lisusu koleka enasuka kuna balobi ete ye mpe kaka akobatela kobima na yo mpe kokota na yo tata mpe mama kimbangisa bandeko na ngai na kati na parose ya sutuga nakanisi biso moko totangi biso banso maye oyo totangi toyebi yango malamu
Et tant que nous sommes là, nous papa pasteur Nabiso, papa révérend de l'outil désiré à Kolobaka. Toko tombe la camisa na biso na pas n'importe quel ngomba. Ngai na yo to ebi ngomba ya ngai na yo zali wapi na mboka nkamba. Eko pesa ange sengo tsoki na moni papa pasteur azali koloba maloba wana. Ngai na yo oto bengami bakimbangiste. Tozali nesika mosusu te oto kotalisa miso na biso. Tokoki kozala nesika mosusu te tokoki kotalisa miso na biso. Po soki totie miso na biso na ngomba kuna na mboka nkamba, ya solo manso tokozala nango posa ye akotikaka biso te. Kosunga na biso na tango wana biso banso toyebi yango ete oyo akosungaka biso azali bobele na mboka nkamba. Kosunga na biso kokutaka na mboka na nkamba. Nayebi te soki ngai na yo to ndenge tofandi awa lelo na kati ya parole ya Sutuga soki tozali susu na moto mosusu toyebi oyo akosungaka biso. Kimbangi se nyoso ata lali pongi soko tuniye réponse na yo akopesa yo ezali bobele nkamba. E nzambe na biso tokoyokaka soni te tango nyoso tokolobaka tokobengaka ye na kombo papa Simo Kimbangu Kyangani yende tata Molimo Santo. Ye akolalaka pongi te azali kokontrole azali kotala biso. Et si quelqu'un a été directement à la seconde, a été au salissaïo. Il y a un mot batteli na ngaina yo. Il y a un la rapongite. Na kanisi ba oyo. Tomona ba papa na biso bango misato. Ba oyo tomoni papa Simo Kimbangu Kyangani totala kaka mayo bango basala ezali facilité na 5h du matin papa zali libanda. Et journée mobimba azali na bato azali koyamba azali kosalisa 0 et 1h bozana yewana azana résidence akolala l'air nini ngai nayo mukolo moko pamba soki toke na fête na matanga soki olali reta olali pendant 1h du temps 2h du temps. Et mon collègue Hollanda, na kanisi, biso banso to remarque, papa Jagoli, aza malade. Pour tous les gens qui ont eu la courage, je suis là. Mon collègue Hollanda, et il y a mon collègue na mon collègue. Et mon collègue Hollanda, toujours en forme. Et ça facilite. N'évitez ce que si kawane kolobela kabiso le côté. Mokolo moko pamba ngai na yo. Soki to sali i to lali kaka 1h du temps, 2h du temps. Po senga na moto au moins la 8h du temps. Mais soki o lali 1h ou 2h du temps et na journée wana e kozala malamu te po na yo. Même na musala. O bano sala musala oza kolala. Et bah oh bah ça la machine le bon que les gars la machine kasi tout ce là comme la papa d'angé dans la macambo en atte tout ce là comme la papa na biso papa mbanza na macambo en atte tout ce là comme la papa qui soloke na macambo en atte
pena mokola lelo tozali komona papa simoki mba nkenga na makambo wana te soki abimi na ndako na ye aye akoti na kati na residence azali en forme e nakozalaka wana nakotalaka ya solo kaka na bene eloko oyo vraiment ezali likama monene pamba te epesameli ngai na yo te soki osali une semaine ozolala une heure du temps deux heures du temps nayebi te soki okozala ndenge nini e na bongo esengeli na biso totalisaka miso na biso ntango nyonso epai na ye tomikosa mate totalisa miso epai mosusu totalisa miso na biso epai na ye na ngomba kuna epai ye azali na mboka nkamba lobiko na biso ekouta nde kuna na kombo tata mwana mpe limo santu toleki na biso na mokanda ya mibeko na kombo tata mwana mpe molimo santu mibeko na biso tozwi yango na mokanda ya Exode chapitre 20 de 1 à 17 ya solo Exode toyebi yango ezali kobima mpona kobima esengeli kokota toyebi histoire ndenge elekela na likambo oyo koko Abraham asalaka e tata nzambe alakaka libota na yo ekokeye na bowumbu nzambe soki alobi likambo na ye lelo meme apres 10 ans ekosalama biso tokokanisaka soki nzambe alobi lelo kaka lelo bi elobi esalama te ye soki alobi meme apres 10 ans 20 ans likambo wana kino ekosalama e lokola nzambe alobaki libota na yo ekokene bowumbu ngonga yango ye moko ndenge abongisaki ekokaki mpe bana ya israele bakendaki na bowumbu ekuna toyebi ndenge babimelaka nzambe ayaki kosala kati na moïse mpo te akoka kobimisa bana ya israele na kati na bowumbu wana e atalaki epai bawuti bazali na banzambe ya bapaya e na mboka oyo bazali kokende esengeli na bango kozala na banzambe wana te esengeli bazala bule e tata nzambe na ntango wana ayaki kopesa moïse mibeko yango tokobengaka le 10 commandements tokolobaka lisusu mibeko na moïse mpona nini tata nzambe apesaki moïse mibeko apesaki mibeko mpo te bakoka kozala bule toyebi ndenge yango elekela na ndenge moïse ayaki kobwaka mibeko e mibeko yango lelo epesameli ngai na yo mibeko yango lelo epesameli ngai na yo esika nyonso tokozala esengeli na biso totambolaka na mibeko na biso ezali te na ntango tozali na ndako todi mibeko totie na mabele ntango toye eglise todi mibeko tomemi kimbangisa kotambola na mibeko na ye esika nyonso ye azali mibeko ya lingombe ezali mibeko oyo le 10 commandements nyonso wana esengeli na biso kozala na yango kotambola na yango partout nakanisi biso banso toyebi ete ndako oyo ezangi mibeko na ndako oyo ezali na mibeko diference ekozalaka
Ndako ezangi mibeko ekozala lokola zamba. Soko okomona mpuku aleki, nyama ngulu aleki, ndenge na ndenge. Kasi esika mibeko ezali kimia mpe ekozalaka. Kimia ekozalaka. Tango mosusu na komitunaka, tango tokendaka koluka misala, bakopesaka biso mibeko ya misala. Epai tokokendaka koluka. Babi, kosala boye te, koleka awa te, boye boye. Tokondimaka yango. Na bakompani mosusu mpe bapesi yo papier osinye, ondimi mibeko wana. Et mibeko wana totambolaka nango tango oyekaka na kompani oza nango bakorapele lisusu te yo moko oyebi deja ke awa na mosala tozala na mobeko awa kosala boye te kasi na komitunaka mibeko ya lingomba mpona nini tokokangaka yango ndenge tokokangaka mibeko ya misala te. Ya misala toza nango tokanga yango penza. Efanda penza. Ndenge tokoloba kuna penza. Eza kare. Ya lingomba tokoma tango ye na iglesi bongo nde omemi mibeko. Mingi pe tokozala kozala lingomba mibeko pe otiki na yokaka. Nzoka balobi les 10 commandements. Toza nango bisika nyonso tozali. Totika yango te. Toza nango bisika nyonso. Na mibeko tokotanga tokobeta 7 na mobeko moko na 15e verset. Tu ne commettras pas de vol. Okoyiba te. Lelo oyo biso tokoma koyiba. Biso tokokanisa kaka koyiba ezali. Oke na magasin, odu semoul, ote na poche obimi. Koyiba ezali ndenge bele. Toke mi bale, ngai na tele mi na zali kota la sobi moto a zali koya. Muninga kuna ju, yo zali kota. Na yo pe zali koyiba. Ozana besoin ya telephone, oye modelo bi misika, ozali kotinda ndeko mususu, ye ake na magaza ke ndeko yiba, ali yo pe si mbon. Yo po yibi. Ou bien, il y a des gens qui ont été locaux, mais il y a des magasins. Ou bien, il y a des gens qui ont été locaux. Ils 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 ont été locaux. Tango ba kolanda ye police akangi ye akoya kolakisa bisika nyoso ye atekaki biloko wana ba resele bango pe bazaka miyibi tosala attention na likambo wana situ likambo ya kokota na bis tofuta ka lisusu te na kokitana nga na re oye landi. Eza muyibi po kontrole soka kote ya kangiyo. Okolobana yote te, papa nga naza kimbangise tika nga te, na kimbangise kuna balobiko yiba te. Mingi toko futa ka tikete. To yene miso pe neglize o futi tikete. Okoti na tren, okoti na biso ye pe neglize. Mabonde lina tangu wana tukosala nzambe, papa simogi mbangu wako uyoko.
to bongisa bizale na biso to tika musala ya muyibi eza ya biso te bakimbangiste biso bato kotambusa mokili oyo mokili oyo epesameli biso ngai na yo kimbangiste. Na kombo tata mwana peli mosantu teleki na biso na mokanda oyo totangaki ya Matthieu chapitre 7 verset 21. Kuna balobi na biso nini oyo nyonso akobengaka kolo kolo ezali ye te moto akokota na lola. Quiconque me dit Seigneur, Seigneur n'entrera pas forcément dans le royaume des cieux. Mais celui-là, celle qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Bible est claire, n'est-ce pas? Bible est claire. Mingito kokanisaka. Ah! Le col à tout ça derrière à 50% parce que dans la classe, il y a des gens qui sont en Afrique, ils sont réduits à 50%, donc ici, ils sont réduits à 50%. Pour que 50%, ou qu'ils sont à 100%. Moi, on a dû 49 à 18, mais on a dû 50 à 18. Les gens qui sont en Afrique, les faits qui sont en Afrique, c'est déjà à. Dans mon col à tout ça, il y a des gens qui sont en. Kasi tango ya kotala bizaleli ndenge ozali kotambola ezali en rapport te na moto ya benga mikimbangiso papa simo kimbango kianga na ezali kosenga esenge na yo kobongisa bizaleli na yo esenge lotambola ndenge ye azali kosenga biso esenge lokotambola ndenge ye alingi bongo na mokolo asuka. Oko wako sepelo fande longona ye moko. Mokanda yo soki to tangiti na suka, toko mwona nini yo bako mikuna. Kolo kolo, ngayi kutu mnazalaka papa diakre responsable alba te na ye biyote. Usale nga na solo te. Papa simoki mbamu kiangani. Papa diangenda, papa diadungana. Papa kisolo kele. Mama mwili. Oyo kutu nako mwona kutu yako yana ye kliste, oyo kutu nako mwona yako salaboy. Ye nda sale inga na solo. Tango wala tolobani. Tango wala tolobani. Ngai papa jagoli, so na mwoni bakimbangis, na lakise zaleli ya malamu. Kimbangisi moko oyo akoloba papa jagoli aza bizaleli mabe awa azali te po soki na moni bino na bongisa ezali na ngai so babi batandani baza bizaleli malamu papa jagoli vraiment biso tolongolaka ye kasi ntango ekoma na miso papa simoki mbango kianga ntango atalinga kaka balole longi mpa mosusu papa simoki mbango kianga na balole longi mpa mosusu. Ayebi ke oyo aza mwana na ngai te. Kasi bandeko na ngaki mbangiso ya oyo penza ya solo. Kasi ye moko mokonza milimo ayebi ete oyo mwana na ngai te. Ya solo, tata pe mama, na parafsa sutuga. To sa la volonté mususu te. To sa la bobele volonté. Oyo papa si mogi mba mkiangani. Azali ko senga biso butu pe moi. Pona nini ye azali ko senga biso. To sa la bobele oye moga lingi. Pota ko wako sepelisa biso. Tata nyonso. Sokaza na bana na ye, akuzana na esengo ete, bana na ye, ba yoka mateyo ya zaliko pesa bango.
Mais ceux qui sont dans la vie, ils ont été tata zali ko pesa te tata wana kozala ka mawa ata bofandi bozali koseka me kati na ye zali kaka na mawa bana nanga to mwana nanga yi na boti bana mi bale misatu moko azali ko landonga na zali ko kotinda te tata kozala na mawa kasi soka tali bana na ye bango nyonso bazali kosala oyo ye azali kosenga tata kozala na esengo akoya kobanda kobimisela bino na makambo oyo akoya kobimisa te na esengo mona abimisi bino basekre mosusu tosukisi na biso wana na kombo tata mwana pe limosantu totelema tobondela tobondela Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer dans la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tu sais, bon, on s'aime.